mersi nzambe ya batata na biso azwa lokumu ezali bongo ekotikala kaka bongo likambo oyo euti mosika mingi lelo jour pour jour tozokanisa lumière du christ ya cominaté oyo 39 a moko kati na lisanga yawe y a eu un kongo. de temps à Congo. histoire oyo belge à Betelagabiso. Il y a une part de vérité dedans, mais il y a aussi beaucoup de mensonges. Ils allaient monter de toutes pièces pour un seul but il y a otage.

Oh, Babengi, religion, religion est qu'au tailler cerveau et l'homme noir. Religion est qu'au fixer mode de vie. Malheureusement, religion est finir par qu'au diviser. Alors que religieux angau esoprone l'existence d'un seul Dieu. Unique Dieu, mais division dans la bah philosophie humaine concernant ces dieux. Et les autres en ont même fait un repère de brigands. Tout le monde s'autoproclame ceci, cela. N'attendis bouton Bakambiamboka, oué, baka biso, ici représenté, Mukambia mokambiamboka, son excellence, chilombo, chisekedi, et l'on m'en a bakitanina e nyonso, moussala, bozo sala, bitumba, bozo bunda, dans le gouvernement, dans chambre haute et basse, tout monde. Mais le Koya moutouyezali, Ganatuna Gabino Moutuna. Qui a fait de vous le politicien Est-ce nos ancêtres ou les colonisateurs Je pense que Bokonzi, Nabiso Baindo, et Utarana Libota, Namakila, c'est-à-dire, ma belle et mon Ce qui dans le système de oligarchie occidentale. En s'imposant nous-mêmes aussi un système démocratique qu'on n'arrive pas jusqu'à présent à pratiquer. Alors, je vais retourner ici du 1er au 30 vous allez commencer à vous lamenter de la même réalité. On sera toujours agressé par un voyou dans l'est, un voyou d'autre qui va sortir du sud, et un autre voyou du nord. Ahévo réclamer ma béa Congo. Ma bélewo na biso fetulingu na même mémiso. allez mundele songi songi ya talin Kitakuna, azomona iranium amoni olton obald atali baminere alobi batoyo soki natiki bango boye some e panza bango bapanzi nzoka tango mondela ye aye kokuta nzambe akeli bikolo pe bikelamu na ye awa

lelo oyo tozosoufrir na crise identitaire amalgame eza makasi confusio eza makasi bango balobi divise pour mieux regne lelo oyo tozoswana même sok oleki na télevision oyo explike bandeko tala mboka na biso e toza na bokonzi royaté ya nzambe evandi awa kongola ako komprendre yango te soko yebisi kongole omoni bible o so, Congolo, botanga eh, mondela a falsifie yango me bakolo livre wana masolo wana eza biso eloko ebomi biso baimpose yo une long baimpose yo langue étrangère oyo eyei kobebisa molimo na yo bandeko lange ebebisaka molimo ya motu sikoyo lelo mpo communication eleka malamu toza na shuax te ifo to salela langu wana alorse soko yekoli pe langangu na mozindo okende kocomprendre ke batire yango na famille greco romain le latin sok olandeli greco romain basinspira na nani na egypte soki oye na egypte otuni peuple de cuche bino baegyptien bouta wapi bauti na basin kongo lokola histware ezalaki falsifie tozwi mondele totieye liboso toaplike oyo babengi isurpation balongoli bakolo histware baremplace biso na banto mosusu alorsque mindele babotami kala te suite ya aksidet génétique oyo biso bayindo tobebisaki tango todesobeir na loa ya marat nzambe abetaki biso tobungisaki énergie ya moi ekopesa biso maladi moko nde toboti baalbinace na mindele avec l immigratio la nourriture l alimentation ezo so, koamplifier modificatio génétiqe babandaki kosesentir gene bakimi na nor bake kovanda lao ifait froid mpo poso na bango ezala tres àlaise ndeti lelo ifait combe de degre biso oyo tovali na moie tozosuportango zwa mondele cha yao omona ndenge akoma rouge bango balukaka malili bake kuna batali makambo y elekawa bisika bauta balobi tozonga tokende korekonkerire bato wana or nzambe akelaki yo moindo mpo yo nde oguverne mokili malheureusement bavérité nyonso lelo tobosana tozwi document appele la bible toprograme yango selo bahilosohie doctrinale selon baparadigme doctrinal, ba ya baiooi ya bateologie oyo bameki kodefinir bonzambe na ndenge na bango alito impose yango na bato sikoyo motu ntango baimpose yo ba eloko obotami bongo oboti bana okolisi bana na yo na logike wana oyo baimposaki yo likambo wana okomi esklave bandeko ezopesa mpasi yango bakonzi na biso bazotambwisa biso boyebaka yngo ete la politike eza na ngo kaka art ya koguverne ya kodirige ya kogere Mais un politicien ne peut pas gérer les esprits. Il gère les institutions taillées par l'intelligence humaine. Mais il y a une force qui dépasse l'intelligence et la sagesse humaine. Cette force... Alors cette force se manifeste à travers bateau à se matérialiser. C'est-à-dire on cherche le métaphysique. Seule façon à le métaphysique, c'est lorsque le métaphysique incarne un corps humain. Et dans notre pays, ce qui, lu, qui est l'incarnation métaphysique dans la nation, c'est liste de la Si la gouvernance nyonso, boko réussir, autre, ce qui est en se référer à l'enseignement, c'est la métaphysique. mondele akomeli yo mode de vie mode de conduite po yo otikala inférieure na ye eza mayele mabe ngai nalobaka soki livre oyo tobengi bible ezalaki tres importat mondele alinga otikala biso yango te soki batikeli yo elokoait Bah, créer un nouveau testament gratuitement c'est que bah, une part de vérité et une part de mensonge bah, manipulé en par l'empereur Constantin bah, mélanger les choses bah, pour un seul but et embrouiller le cerveau c'est ce qui se passe aujourd'hui ce qui est censé être la parole de Dieu fallait construire mais laparole de dieu aujour d'aujourd'hui divise lelo oyo biso bangunza tomona pasi nani afingaki papa mpadi te atombola mosapi nani afinga simoni kimbangu te atombola mosapi nani afingaki andre matsua te atombola mosapi nani afinga tata gonda te atombola mosapi nani afinga tata masambokili te atombola mosapi batata nyonso na bamama nyonso oyo basalaki mosala molimo awa basesanta umilie ti tokundi bango ti bakufi tokanga bango totia bango na baprizo tobeta bango toumilia nani aimilia bango kongole or bato wana baye kaka mpo na kopesa mesage oyo euti ode sikoyo lokola tokendaki mbangu toyekoli français tozwi batitre academiq tokanisi tokoki nzambe atiki biso ateste biso bomeki republike vovule la democratie con vouzaamene alor eseyele eregarder premier présidant mokongo Négatif. Deuxième président, Mungala, négatif. Troisième président, Moussouaili, a ou Atiki Mwana. négatif, Kota Ba Lélo, quatrième génération, au président ailleurs, et colonie, Kassai, si Azolela. ata bato azotambola na bavion partout kokende koluka bapiste ya solutio bazokende bazwa bapepo babimisa balwi basala baordonance banome bandato ozokende denominatio anominatio bikolo nyonso 4atre ekoki na katre ya bikolo wana nde esangisi bikolo nyonso ya republique démocratique du congo eza resume na 4te bikolo wana nzambe atiki bino bomeki republiq na bafamie na bino na 4t tribut oyo econstitue batribu socle de la républi esimbi te elingoloba un moment donné il faut sarrete to mituna ueseui nevapas mai malheureusement embruema oyo ekoti lelo na mboka ata tolobi tosarete to tuna kesekui nevapas tokozwa réponse te parceque motu nyonso aza kosotoproclame grand akobima aloba jai la solutio ofinal one sait plus ki ya la solutio biso bayo tozali mangombango lmo lelo namoni tokomosangana lelo papa arsheveke raji asali munene ya kotambola kue jesalu koluka kaka bino batatana na biso ya molimo mpona nini bozosangisa biso bana te mwa je pense

oyo ayaka vere batu me bafodie bafarse si divinité bango balingakagloie mpe honneur ya ayaka vere batu te batu kaka bakende vere bango sikoyo lelo tokutani amadrite isi papa mpadia za wana nagache nangai tata gonda za wana sikoyo ndenge tokutani e-seke tokufi nini echange lingomba na biso ekufi siko mpona nini bandakala toza kokutana te yango bapoliticie baza kosakana na biso ce fini listware oyo bayeli yo anvelope a 2da bovote ngai ab mangomba oyo esalamaki te po ekende komandie lelo oyo tokutani tosesere lame etikala et bongo libela <coughs> na libela na likolikya ete biso nde tokomemela bakonzi ya mboka bapiste ya solutio mwana moke oyo atelemi aleka jamais mokolo yo avandi na mayele e ex a e rel exeence epekisi yo te okita liboso ya oyo azali eloko esalaki pasi bafo bakotaki ebele bato bakepa bakonzya mboka basalisi presidt joseh lepoe bagene de priere bamemi presidet na martyr souspretexte ue nzabe akoaa nzae bango sasaa lelo oyo bazwi tata ekolo chisekedi bamemi ye nad basalisi ye bagenou abondeli areite baparole biblieete eceue kimiekodi mpona nini sekele ya mabelo oyo likambo ya mabelo oyo eza nulpart alleur que chez nous le bangunza Peut-être euh, avec l'intelligence. Oh, Tobimeli tout si, Tolinga Rako réfléchir. Mais qu'avez-vous fait depuis tout ce temps Vous, les Bangunza, vous passez votre temps à vous diviser, à chercher le pouvoir. Il y a ceux avec qui on, on manipule facilement. C'est tout à fait normal. Parce que, bah faux, bah Kotaki. Bah vrai. botalabamangomba na bango ti lelo bango batata bakufi me mangomba na bango tii lelo ezotelema sekotelema ezokende siko baoyo basoto proklamaki botala soki mangomba na bango eza ba na nive nini bapa dia ngenda azala kolobaki vivra vera biso tosengaka kaka boyokaka biso tango tokomi likambo moko ezoya liboso bokonzi ya nzambe ekiti na se elingi echange le shose <clears throat> botalaka basine de temp santa ya komba ya simo kimbanu ekoki cestdire depuis makambo -moli -mo tota -e ya molimo ebimaki na miso ya bato imbango azalaki motu na batata mosusu na bamama mosusu oyo bazalaki na ye ensble depuis ministere wana ebandaki an ekokaki na21 tango 11 ekoki bapresidat ya ocida badeklare la ideégoeazlobango boye ayebisi bato na ye on doit arrete de aire ome oaisai avant aletobandi kaka na mme anée cid-19 eye baand bakomokende mamao asimbi bokoko na bango kuna la reine danleterre akwei tata y episcopo yarome oyo asimbi bonzambe na biso oyo bayibaki akotisi homosexualité na kati ya lingomba cetadire batata na batata bakobalana bamama na bamama ba bakobalana aleki na ye eglise protestante mpe bauti koadopte yango elingo oloba erope ekomi na sik oyo yo mokonzi ya rdc okokontinwe kokende koluka kaka bato oyo osii bakomi na nsuka bango balobi to okomi na nsuka seka yo kuna kosala nii kokesu te biso osikoy tobandi okonsokondolopevekayala kwe kongo oso kondolo peve kayala kwe kongobanguza bayi ala yo motena biso natonde bontondi banganga nzambe nyosoboyelelo nakusengelo komoko biso banganga nzambe tozalakana culture ya lecture il faut apprendre il y a des choses que nous ne maîtrisons pas malheureusement yango soki makambo mosusu maîtrise eza te okokanisa ete moninga azali orgueilleux nzoka peutêtre eyo ndi oyebi te je préfère parle dans ce senslà toyokanaka tosalisanaka tosunganaka tolinga tolinga te royauté ekozonga na kongu makambo oyo bo bomonaki na liwayarnde angleterre cenosa discipline wana bomonaki eza bongo lelo kongolaz ofinga mokonzi ozwi courage oleki na tv ofinga mokonzi ya mboka parsqe politique epesi oh yo nzela ono la liberte dexpression yo na bokonzi ya nzambe soki bokonzi na nkumu bapesi yo posa leopart balatisi yo ekoti balatisi yo liputa mokonzi basimbaka ye te oh, tala politika ya mondele ekomisi biso ridicule presida na yo azoleka na no motuka yo ozofinga ye tala humiliatio mokonite okozongisa bokonzi yango tobunda ete bokonzi ya nzambe ezonga biso toakompane bapoliticie tosalisa bango baoyo baza na volonte bazali tozomona bango bazofungola mitema bazofungola baporte bazosenga biso mpe bozala eloko moko mpo bosunga biso botambwisa biso merci mingi na bandeko nyonso boyi kotala biso lelo tango tokozonga na bandako bobosana te prion pour le président de la république boyoki yeah, Nous, toza susu na droat na herreur te oyo nyonso akoluka mokonzi ya mboka na ndenge ya mabe akokutana nango po ye azali ekeke ya suka esengeli akokisa likambo ya nzambe yango tobondelaka mpo na ye akende na manda na ye kino akokokisa liloba ya nzambe makambo oyo naoloba bapoliticie bosilika te botala nga na ndenge ya politiki te awa moto nde ezolobawa Merci. J'insiste biso ny hoso. Ba mpadiste bozao. Bangunza ny hoso bozao. Pa plateforme ny hosy sanganyao. Masamboky liste bozao. Bobonde la pona president Félix Tshisekedi. Boyoki? moto nyonso azoluka ye bazwa e te ye moko mpe presida afungola miso m presida basakanaka na e te na butu mpe na moi presidant azalaka motu alenda batinda kake bakotelo soki wapi soki baye beto On ne vient pas pour l'argent. Si vous avez reçu ceux qui sont venus pour l'argent, alors ça n'engage que eux et vous. Nous, nous ne sommes pas encore venus. Et on ne sait pas quand est-ce qu'on viendra. Mais bon, que vive a jamais, Bantoumo, Bangunzanyoso, Yandré Yamatondo, Tankimpa, Tata Gonda, Mpadi, Tata Sambukidi, Philippe Yandré Massoua, Batata Moengali, Bokumissamabisika Bozali, que vive a jamais le 30 octobre. Je dis et je vous remercie.